Awa tozana makambo ya tonto de tonto. Tonto, tonto de tonto akomi kolela. Tonto de tonto akomi kolela lela. Tonto de tonto, tonto de tonto akomi bilela lela. Tonto de tonto akomi bilela lela. Tonto de tonto akomi bilela lela. Tonto de tonto bilela lela. Tonto bilela lela. Tonto bilela lela. Affaire 26 000. Awa tozana makambo ya promotion ya nzembu ya Koffi Olomide la légende. Nzembu légende yena Davido déjà deux semaines déjà ba komi na ba 2 200 000 avec à pointe tonto de tonto Clépin soki Kelpin Kalépin soki nini a komi kolela lela. Toyoki ba audio toyoki milelo ya papa mukolo aza koloba sa ko aza ko s'inquiéter mikolo za koya iska okende ko samba ba message ya kolela Koffi asali sena bambongo Koffi pe aza ko répondre yete notre légende atindi e pa ndeko na biso Rex Kazadi soki nani nani oyo nani Sandra Kazadi pardon Sandra Kazadi pe ayok azwaki message me aza okipe moi a répondre exacte tonto akome tonto de tonto akomi kolela lela tonto de tonto akomi kolela lela awa affaire 26 000 kala mingi te février yango yo tonto de tonto dat moins de 2 mois ozo kende kosamba tomona kio awa oza kolia ozo kende restaurant oza kolia osali ba mandefu lokola Koffi Olomide yona ndeko na yo ya mwasi bolobi bokolakisa Koffi ke binonde bakolo France binonde bakolo Europe tonto de tonto oza na ndeko ya métis omemie na ba gouvernement ya France po balinga ye baboye bokei bosali mwaye nyonso kwa nani ndeko na biso mwana ya Koffi Olomide musicalement kufali pupa akabeli di distone 10 000 ndeko tozo yoka makambo eze bele na makambo ya tonto de tonto oyo sika tonto ozo kende na tribunal mwana na yo niese na yo Didi Stone azana bambongo ebele baza kopesa pese bambongo yebisa kasi Didi Stone a defisa yo parce que Koffi Olomide sika azana ba Dubai azo enjoy ye na mwasi na ye sindi le cœur mama sisi bazalaki na Nairobi ozotinda message na ta ya mabende konanga mais selon bana ndenge naza komona il paraît na pena ndenge naza koyoka na televi na ba radio o na biso ya ba YouTube il paraît oza kotinda message na taya mabe tala na minichoyo Koffi Olomide aza na periode baza kobenga honeymoon honeymoon oyo eza ta oyo ba couple baza kosepela bolingo na bango pona Koffi bolingo naiza bolingo ya sika sindi leke bolingo ya sika bazana etape bandeli ya bolingo yangozo mwana bango na Nairobi baza toujours elongo baza lelo na Dubai sindi leke mtaza ko presenter Koffi po akota na podium sindi sika yo oza kotina message na moma oyo oza sur que notre légende aza na ta ko yoka ya kotanga message bien que oza na accès ako ya message ya telefone na ye tango mususu na minute oyo telefone oyo zo kanisa Koffi azo salela eza yango te tango mususu ebongo soki Koffi Olomide aza na numero mususu na minute oyo ba numero obino bosalelaka atiki yango na Congo po aboyi derangement aza ko se focaliser nanu na bolingo ne ya sika ya sindi le cœur ezaka kana ba il paraît mesika na age na yo eloko na ngina tuna crepe akomi kolela lela tonto de tonto akomi kolela lela na ngina tuna sika ndeko na tonto crepe soki crepine soki crepte creple ah on dirait la paix kombo moko boyesa eso sekisanga mais en tout cas na age na yo nangina tuna est-ce que ozana ba video
avant que ndeko na yo osala kofiso ki ndenge nini, est-ce que ozana ba vidéo capturé yo ozala ki wana témoin ozana témoignage que na panda oyu moment oyo kofiso ozala ki koso ki kosekestre bato ozala ki wana bakota la date na passeport na yo soko ozala ki na Congo na jour wana na période wana mais na makambo ya poto bakosenga yo date na air foko ozala na date sanza ifu makambana nyo suza la nangu ebongo sika soki oza na ba prevete ba video na ba foto tonto de tonto akomiko lela lela nzembo ezo kota nga for Kofi olo midye na Davido avec nzembo na bango oto zo yo ka legende Kofi olo midye sete monstre kote koyemba boyo ka faswa zako kota na nzembo wana faswa zako karese mungongo na katia ba note na vie wana te vie enzulukable danse na ye faso alati era za kotele mapemini liboso mutu kawana alati ba noir ya jeans complet noir aza kokota na makambo tonto de tonto akomi kolela lela nzembo aneza bia tuka bandeko ba plus de 100,000 deja streaming eza ba fiche za deja wana ya plus de 100,000 streaming. Donc Kofiolo Midye c'était mutu soki ayembi nzembo iratakate yango boza komona atie pe tonto de tonto pe akomi kolela lela eza na kati boke ne kosepela boyo ka nzembo bo streamer ko sala bien parce que za legende na biso kote makambu ya kolela yande ko na biso crepe na okipe ojo ya vie na biso Sandra Kazadi a répondre ye na ndenge esprit penake do kaza konsolola na bofere na ye. Mesika eloko nga na zako mwona papa kreple soki kreplape kende na esprit ya bien lukisa mbongo senga nyongo paske ndekono ya mwasi ya metisi wana akomiko kende bakongo pamba pamba seke azana ba mwayen na ta oyo ozalaki na ye bata azalaki na posa na yo ozalaki wana mama alia pe na bata oyo ya difficile 26,000 kozanga yete kwa ke apesa yo 26,000 kozanga alia te sika soki alia pesi yo mbongo tende okomona ndenge basi bazalaka na tao yazalaki na posa na yo elta utilize ma alia wana ta utilize a chaque fois botoza komona o libanda boza kolia boza komela boza kosepela boza koseka Kofi kuna boza kofinga ye aza ko recevoir bakou sika papa lapin creplin soki obosanaki ke ba makambu na yo oyo ekolanda yo ekokanga yo jour moko mesika bambongo nyoso oze ko dépasser pona okende kolia ozolata ozokene na salon bacho mandefu ya pembe po ose moke na Kofi Olomide mbongo wana sika eza wapi. Na minicho mon frère ezalaki bata oyo ifalaki sika banda kolia ba mbongo wana etasika ko ya kubimisa mbongo okende kotiango na na soki na tribunal obanda kufuta biloko wana parce que okoya koko okosuka sa domicile fixe na poto soki ozo banga kosala po bakozwa yo mbongo na banki gouvernement seke ozana nzela kozala SDF. Mais bonne nouvelle pour na yo. Tia une bonne nouvelle parce que ozana ndeko ya métis oyo pour na ye aleki batu nyoso na kitoko ye ale azana mbongo ye soki boso osololi na ye penda akobwaka yo te parce que na ta oyo ozalaki na posa na yo ozalaki wana yo pe na mini choyo ozana posa ya alia fo azala wana pour na yo soki te kubosa na teke Didi Stone pe sa elle fait partie ya batu oyo bazalaki ko utiliser yo na ba réseaux sociaux yepe azana droit ya kupesa yo na mbongo ofali aza ko kabele chaque jour tolobaki azana capacité ya kupesa moins 20 soki yo moko azana ba 5,000 na yo Didi Stone a pesi yo 10 ali a pesi yo 10,000 oza déjà bien oza na posa ya Kofi Olomide te parce que oza ko loboke ne kwa kizeye ozana ba preve soko ozana ba preve yako peso mongo ya nini po ozoke ne kwa kizeye soko za mon frère zalani espera ko mikitisa mutu azangaka na vi mutu azangaka soki mbongo ezate
Senga na vie na yo, bofre na yo kofi, ata ba, ba Sandra Kaza, diso yo baza nango, nengeza fami, bako salisa. Mena nenge oyaki deja na televizyon, kola kisa ke yo oza tonto de tonto, ozo seka kofi, boza na plako sala ye mabe. Mutu ya fami ya, fa, ya kofi olo mide na rezo, soso nenge to yebi, mutu ata mon kote asala ki revendikasyon, ya ko repondre bino. Paske ba eba ki ke, malgre, ali yaza mama ya bana na bango. Bana na yako, ya na bango eza ba Didi Stone, ba soki St. James Roll, ba Del Piro. Bana, malgre ko kabwana, me bana baza ba innocent. Yango ba famia kufiolo mide, selon nenge naza kotale la, ba repona na bango yote. Me, kome, bakoti sa bandeko na yo sika, na niesi na yo, nenge naza kumona, se kom si bakoti sa yo na erere. Erere wana sika, yo kanisa yike bango bako soutenir yo, okotika laka jame kosa lana problem. Nzo kande bazalaki na bango bawarior. Na yu ware na tumona ki bango kili sima ya bawario. Mama li alongoli sapatu, yepe na mulongo ya bawarior, bazako ganga pre konser, bazako zonga makolo. Sika yo, obosa ni ke bango deja bazo depase bambongo na nenge mususu, sika erba okomi na niveau ya posa na bango, okomi na niveau ya ba difficulté eleve, ifo batu wana basa la sekur, baya kosali sayo. Malheureusement, les femmes, oyebi mbo mwasi ako ki kosala makambo nyonso, mais soyo komi makambo ya mbongo, wana mwasi azala kapena penda kuna te, wana za ba, selo ba experience na nga. Mesika ya mesi lape, na okrepe, zalaka ka pre bungama pona le na fevrier za musikate kendeka kusamba na ba photo ba pre vuza na ngo soko za na ngo uza na ngo soko za na ngo te sinye na ka prison soko za la 1 à 2 ans au kolongwa na yo et puis au comme normal au comme un homme libre. Mais à part ça, je te dis, je ne passe pas que confier ko pesa yo mbongo na ndenge na okiba ojo ya yande ko na biso Sandra Kaza di yepe ataso oza seme ki na ye boza ba bof. Je ne pense pas que akopesa yo mbongo soki pe oke kolele pa marifa na Londres mwa sio bayemba na ba album na ba nzembu ya kilo selon na ndenge pe obebisa obunga nzela otuta ba bordire bele. Je ne pense pas que yepe akoya kosunga yo. Donc na minute yo talela grande sœur na yo Alia na minute yo soki ozana mwasi oya salaka kende kosala banda kochaka simbongo na konte na ye, ou bien, solola na mwasi na yo kaka, asali sa yo, paske eza makambo ya fami, eza makambo ya prison, eza makambo ya vi. Eza nga mtuna bino gilma.